tozonga kokabola mwa makomi na pokwa na lelo tokozongela nanu na place tosukelaki la fois passée tokotanga kaka likomi na totangaki ya Romain 13 verset 11. Voilà, tokotelema lokopesa komi na lelo. Romains 13. Tangi na kombo na Yesu Kristo. Alebi. Verset 11. Cela importe d'autant plus que vous savez en quel temps nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. Car maintenant le salut est plus près de nous que lorsque nous avons créé. Amen, amen. Tokoki kofanda. Pona nini sengi tola mukana pongi parce que lobiko kobiki samana biso kolongwa na biso na mokili oyo toko komona ngo ekomi pene koleka. Ba misusu babengi virus ba lebi yango ne fin du monde. Mais lobaki na bino la fois passée Bible lobaki nyonso ane kezala kake bande. Amen. Ekezala na suka te parce que suka kezala koleka oyo. Amen, amen. Nzamba bombi biso pona suka te. Parce que biki suka kezala très dangereux. Voilà pourquoi lobaki pona biso bana na eloko tozana na mokili. Akoisa mikolo nyonso na mikose. Amen, amen. On a que même yomo toko ko zalozo banga maladie wana ko banga wote. Parce que soko tuni même bisiki uti sali mikolomique ici. Na bamboka nyonso beti na poto kuna esi bato bakomi ko sala programme mais toko zongela makambo na biso mususu ndengeni. Amen, amen. E biso pe tozana tina ko banga te. Na tanga boyende bana na Nzambe batalisa kabo. Ki mwana na Nzambe la bango. Amen, amen. Na tanga ki la fois passée Pierre a le bac, Paul a le bac na Timothée. Timothée, mon fils, que le temps soit favorable ou non, toi prêches la parole. Amen. Amen, amen. Tango, base à la bazo kanga bato. Base à la bazo kanga l'église. Base à la bazo kanga ba pasteur. Et à la bazo bomba batu na banda. Biso to côté akaka lelo. Amen. Amen, amen. Amoni batu bazo tcha, je sauve des vies, je reste à la maison. On a dit que je sauve des vies, je parle de Jésus-Christ. Amen, amen. Ce qu'on a compris que ça va vie à solo. Et ça ne peut pas batu. Nani Yesu Christ azali. Parce que fanda na ndako et que bik sa motute. Et que bik sa bango na maladie wana. Le bi ba ko bela mususu. Parce que bango moko ba chinois liboso esili mususu bandi. Amen, amen. Mais biso tolingi ete bato ba fanda na ndako. Amen, amen. David alobaki ebongi malamu mokolo moko pamba, mieux vaut un jour dans tes parvis que 1000 ailleurs. David azaki na besoin fanda na kati ya clôture ya lopango ya Nzambe ata jour moko pamba. Nesika fanda 1000 na palais royal place ya zalaki roi. Hein? David azalaki roi zako vivre na palais royal. Soka lobi mai baimba ngona mulanya mai. Soka lobi fruit baki ko boka mboma bayina. Même alobi ni a préféré fanda ta mukolo moko pamba na ndako na Nzambe. Amen, amen. Nesika zala 1000 ailleurs. Donc pour la zoloba makambo to zolobela oyo komi important koleka. Amen, amen. Et komi na motu ya koleka pona nini? Esengeli tola mukana pongi. Amen. Tola mukana pongi pona ni parce que ngonga ya kobikisa na biso ekomi pembeni koleka tango tondibela. Totanga ki license ya ba vierge balobini. Na katikati na butu ba belela ki balobi. Botala mobali na libala ye wana ye bokende kokutana na ye. Amen, amen. Tina tozola mukela yango wana. Lobiko na biso zalete mobali na libala ye wana komi pembeni. Boye bezana likomi moko na Bible lobi. Bato bazotuna wapi Nzambe na bino de pas pese la tête kozonga. Na mokile koma soko mutangia chola le bino o le bino ngoko akala mingi tane za Yesu te. Pourtant bazo ba Yesu akala mingi te batinyo so bazo seka. Bazo chola. Amen, amen. Mais Yesu akala mingi te. Est-ce que vous avez déjà prêt? Le long na épinglé lo komoko très important. Tango l'équipe mingi. Biso to fanda ki na église bazo betela biso lisola lola ndenge kezala. Na lola Nzamba fanda na ngambo boye, ba ange bazalaka na ngambo kuna, ba porte alo les aboye, mboke kezala na or na mabele to jemba même na banjembo. C'est bien beau, ils ont ma bête. Amen, amen. Ba ko kote abiso biso ndenge lo les ali kitoko. Oui. Et ko kotina mutu musa désirer pe poser a kitoko wana kendo ko vivre na. Mais ya motu ya mingi koleka, ezali ko lakisa batu ndenge nini ba ko kozwa ticket po ba kende lo la wana. Amen, amen. Parce que toko komona mutu awuti poto ndeko na bandi ko betelo ebi na poto ero biso to liaka na poto ero biso to sala kabelo mais atikali ko kabelo tikete pe okende poto wana. Amen, amen. Donc azo bomoka kana posa mais azo memote okende pe ko bikela posa wana mais Nzamba za bongote
nzambe alingi te totikalaka bato bazoka lisolo ya bokonzi na ye balingi biso mpe tozala na kati. Amen, amen. Yango alobi le salut est plus près de nous que lorsque nous avons cru. Tozalaka na bato mosusu babetaka tolo nga na sina ndimeli, ça fait 40 ans na message. Moi ça fait soko 45 ans na message. Ngai message depuis ya biso nde bato ya na message. Mais est-ce que lelo aza peu près? Amen, amen. Parce que à cause ya kozela ebele basi découragea. Bible elobaki nini na Matthieu? Lokola mobali azalaki koumela mpona koya asalaki na nko. Amen, amen. Aumeli na nko Yesu azoumela koya na tina. Bible elobi la patience du Seigneur c'est notre salut. Amen, amen. Azoumela koya na tina. Ayebi alingi teke boyebi tango bana Israël babimi eza na bato mosusu balandaki bana Israël bazalaki concerné et bakomisaki voyage difficile. Et bato wana pe totamboli na bango bakomisi voyage difficile mpona bana na Nzambe. Ebele bakosi bana na Nzambe Yesu asiaya. Ebele balobi na bango toza deja na millennium. Misusu balobi Branham nde Nzambe na bango. Lelo toza na bamisusu bakomi kolanda bato ya bakombo nyonso. E moto nyonso azomipesa Nzambe na ye na modele na ye. Me bazokoka kolekisa bana na Nzambe te nini ekolengela bango mpona bayamba Yesu Kristo kangwa. Bible elobi na katikati na butu bagangaki balobi botala mobali ye wana bokende kokutana na ye. Amen, amen. Et comme il tango ya moto nyonso alamuka balobi bango nyonso balamukaki babongisaki baminda. Mais ba misusu wana baserandaki compte ke na minda na bango bazaki kozanga eloko moko très important. Bazangaki mafuta. Amen, amen. Totangaki tolobaki te mo Kristo azali mwinda. Hein? Liloba na Nzambe pe ezali mwinda. Amen, amen. Ezala mo Kristo azali mwinda. Soko na kati na ye mafuta ezali te akopela te. Amen. Esengi pe na kati na mondimi azali mwinda ye pazala na mafuta. Peta koka kopela. Yesu Kristo alobi ville oyo batongi likolo na ngomba ba soko minda na ngwe peli bakoko bakamisa yango te. Esengi monana na bato nyonso. Amen, amen. Elelo soko za neloko moko ekoko batela biso koleka ba vaccin nyonso ezali nde liloba na Nzambe. Amen, amen. Nazala likanisi moko na komabini. Les chrétiens se cachent derrière la parole de Dieu. Amen, amen. Ba Kristo babata makana sima liloba na Nzambe. L'arme c'est la parole de Dieu. Or la parole c'est Dieu lui-même. Donc Dieu s'est donné lui-même aux croyants pour combattre contre les diables. Amen, amen. Amen. Donc ce que toza de loko Nzamba pesi na biso poto bunda contre Satan ezelo ko mususu te bobele kaka ye moko Nzambe. Amen. Comment tu vas mettre au bunda na Satan ndengeni? Oui, tu imba katoko bunda na nzoto te, toko bunda na molimo. Mais bitumba wana eza bitumba ya makanisite. Amen, amen. Eza bitumba na tango lokolo Satan azola tsabatu, il est écrit, mais biso pe toko na Satan, il est aussi écrit. Amen. Amen, amen. Amen. Kondima tebi sakabatu, yango tolo bakatango nyonso. Motaza na kondima teke rima pambo akoko bikana. Mais lelo oyo makambe komi kokeni na suka, akozwa foi ya kokeni na lèvement wapi. Amen. Parce que foi ya kondimela nango kobika na maladie eza différente na foi ya muto kokende nango lèvement. Ozokuta muto azondi makako kende lola, aza incapable ya kondimete Nzambe tina pokwa na lelo, azali capable ya kosilisa maladie na kati na nzoto. Na tongo na pibia na libina batume. Bongo lelo ko sata la sali. Avant tout atindi batu na bakanga ba église. Tango bango bakangi ba église bakomi ko sala publicité ya maladie. Ezo boma lele bomi 500, na Italie lele bomi 1000. Le bikune bomaki 5000. Batu bakomi autant. Bakangi ba église po ba yebisa pepe de Dieu que même Nzamba ko bikisa maladie wana telo kutana bango. Amen. Amen, amen. Soko kaka Nzambo yende mutabikisa ki batu na ba peste. Abikisa batu na ba maladie ndenge na ndenge. Lokola a changé te même na poko na lelo azali capable ya kofula bo pepe alongoli corona na mokile mo. Amen. Mais soko zo sala ngote totanga kana Romain. Bible dit eh bien si quelques-uns n'ont pas cru leur incrédulité ne peut pas arrêter Dieu. Bango baboyi kondimete Nzamba za na makoki ya kobikisa Nzambe atelemite. Amen, amen. Alobi petit troupeau ne craignez point car votre Père a jugé bon de vous donner le royaume. Amen, amen. Ya zolo bela etonga na ye ya mukie. Amoni malamu ete apesa biso bokonzi na ye. Amen. Esoko bato baboyi bokonzi na Nzambe ezali likambo na bango. Amen. Parce que j'ai parlé de la foi. La foi ezali imagination te. Amen, amen. La foi ezali agitation te. Nga ndimaka ngai vraiment na ndimela te. Kondima nde eza na tango lokolo. Amen, amen. Bakoyebo mondimi na tango lokolo.
parce que na tango to komi mingi to kokende liboso bato bakoteka lisusu droit de naissance na bango koleka ndenge Esawu atekaki ayepa ya Jacob. Okokuta mutu pona nzala akonima kowanga na kombo na Yesu Kristo. Okokuta mutu pona pasi akonima kowanga na kombo na Yesu Kristo. Amen, amen. Mais biso tokotikala attaché na Nzambe wana. Amen. Ah. Na lebela kabino tango nyonso ete biso ba Kristo toza lokola or. Amen. Na betela kabino lisolo ya or. Bato basalaka ba or ezala banda kala bakendaka balokoti or na carrière. Or wana okokuta ba mabanga ekangami na ba salité ya place efanda depuis nzamba tyango na samabe esangana na ba matière belebele efanda na wesika moko. Tango moto azoluka or aka timoli or na yewana ayena yango na ndako to na isika sala ka musala na ye akokamata mbala moko talibiki yango ndi chenette na ya or. Amen, amen. Akokamata yango achango nano na moto. Na moto wana ekeshofe na moto oyo ko s'imaginer te soko tio musape sile. Moto wana soke pele or wana sokoma rouge akamati pesa na loboko moko asimbi liboki ya or wana akamati marteau na loboko mususu abandi kobeta tango azobeta ba salité nyonso na lokola yango eza ba mabanga ya pamba ezokwea or lokola yaza makasi azotika la kangami sika moko. Amen, amen. Azobeta mais tango nini atika kakobeta. Amen. Ndelo za motu tango nini mukasala ka or atika kakobeta. Eza tango akokamata or wana tomboli bwe amitali amimoni lokola kitalatala. Amen, amen. Tango nini nzamba ko silisa ko l'exception na ba épreuve ezali tango akomona image ya Jésus Christ na kati la biso. Amen. Yoka amusa ko libana mali bible. Les mémoriaux de Dieu éprouvés au fil des temps. Paragraphe 111. C'est de cette manière que Dieu agit avec son église. Il vous fait passer d'épreuve en épreuve. Amen, amen. Donc, les lots on a vu ces épreuves. Lobi nzamba bombel biso ba épreuve mosusu. Amen. Loko la Job a l'équipe d'épreuve en épreuve. Babele les Job bibole ba kufi. Job étant lui qui a maîtrisé choc et bibole ba ebisi était et sika bana bazalaki kuna moto peli bango nyoso ba kufi. Tant lui qui a maîtrisé choc on a ebisi était ndako yemo ka fanda ka moni ndenge ndako ekei. Amen, amen. Et si qui wana te chaque jour ba pote pas Job il vit d'épreuve en épreuve. Mais Job n'a qu'à des épreuves à décourager. Alors puis je sais que mon rédempteur est vivant. Amen, amen. Il s'élèvera les derniers. Biso peto ebete lelo mobi ki sinabiso ala lipongite. Parce que lui ne sommeille ni ne dort. Amen, amen. Azo nimba pe ata mukete. Oyo nyo sizo koma na mukilo nzamba étranger. Amen. Bato bakutulu men nzamba tiki biso. Alors baki je ne vous abandonnerai point. Amen. Donc moi na nzambe na tango akabiloke mati cher na wenza ko koloba teke nzamba sondoli. Nzambe azana contrôle ya makambo nyonso. Alors bibo tala ba fleur ya bilanga. Ela kaka. Na ndenge batu balata na mokila ka Salomon ndenga zalaki roi moko célèbre. Atikala kolata te lokola nzamba la tsaka ba fleur ezana ba zamba kona. Amen, amen. Alors bibo tala ba ndeke balona kate. Babuka kate me balia. Alors bibino pe bokolia. Donc biso na ngongo to koko zala na souci ya kolia fufute. Souci na biso monene ezalete to zala prêt. Amen, amen. Parce que tango ye akoya balobi nini ba o bazala ki prendre bakota ki na salle ya libala. Amen. Bazala ki prendre nini. Eloko nini sala ki ke bango bazala prêt. Bazala ki na minda, bazala ki pe na mafuta. Amen, amen. Bazala ki na liloba na nzambe, bazala ki pe na molimo mosanto. Lelo bato muso kuti bango bazobelela. Nous c'est seulement la parole frère, la parole frère. Liloba kozanga molimo mosanto ezana tina mokote. Amen. Na loba kana batu nyonso et je mets quiconque au défi. Bible ezana kati ya ndaku ya ba ndoki. Bible ezana kati ya ndaku ba féticheur. Na ndaku ba marabout, na ndaku ba musulman, na ndaku ba bouddhiste, okokuta même Bible pe fandi. Amen, amen. Mais na bango nyonso nani nde asabongoli motema. Esengi nzambe azala yemoko alef. Amen, amen. Hein? Bakosi batu soko ndimeli kaka message du temps de la fausse okelo. Lokuta. Amen, amen. Message na ebisakio eza lokola Esther nenga zalaki kuna na mboka wana na Assyrie. C'est parce que andimaki kotika ete egei a prêter ba produit alexé ba produit ni na kosalela nde esungaki Esther. Amen, amen. Lisungi Esther ezalaki wana. Komona ete ezana moto azo sungai.
Mais ce n'était pas du fait que Esther andimaki ege. Ce n'était pas du fait que Esther ayambaki message ndenge bazwaki na balabala baende tina ndako ya roi nde komisaki mbala moko mwasi ya roi. Non. Amen, amen. Parce ayaki ye moko tayaki na basi nyonso mosusu. Donc ce n'est pas du fait ndenge balongolaki baona balabala bakoti bango nyonso na ndako ya roi. Balobi bango nyonso bakomi basi ya roi. Te. Amen, amen. Esengelaki balekana na ba étape. Et Esther alandaki l'étape ya purification nyonso na nzela ya lisungi ya ege. Ege aza lokola molimo mosantu pona biso lelo. Biso toza lokola Esther biso église. Amen, amen. Mwana na nzambe nyonso aza lokola Esther. Esengi ozwa ba produit ya bien osokola na yango. Amen, amen. Esengi ba mafuta nini ozopakola na nzoto. Esengi ba savon nini ozosokola nango. Po ete tango ko se présenter liboso ya roi obima propre. Amen. Nakanisi eza Pierre alobi na Ephésiens chapitre 4 ou bien 5. Yoka makambo alobi. Voilà. Ephésiens 5. Alobi. Toujours à partir du verset 25. Marie, que chacun aime sa femme comme Christ a aimé l'église. Amen, amen. Bazolo banatina bolingwa Yesu Christ. Donc Christ a aimé l'église et s'est livré lui-même pour elle. Amen. Yesu Christ a mis kabaki ye moko pona mwasi na ya libala. Yoke kobi. Ami kabaki moko pona nini pona yokabi. Afin de la sanctifier en la purifiant et en la lavant par l'eau de la parole. Amen, amen. Donc Yesu Christ a mis kabaki moko pona église na ye et sokolama. Et la sanctifier, et la purifier, na ko sokolaka mai ya liloba. Amen. Amen. Mai oyo ba pesa ke Esther kuna ezalaki mai ya mokili. Mais biso mai oyo molimo mosantu azo pesa biso ezali mai ya liloba. Amen. Na tinete toza la pire. Amen, amen. Yoka. Verset 27. Pour faire paraître pour lui son église glorieuse. Amen. N'habite soko comprendre. Ezali poete yemoko akamata église na ye. Atombola yango atala yango lobete ekomi propre pona ye. Amen. Amen, amen. Christ azo sokola biso te. Ezate lokwa to mona kana mokili. Mwasi muninga ndeka azaka kitoko pona moto. Moto alokoti na balabala sokola bongisi ni wana za mwasi kitoko te. Amen, amen. Christ azo bongisa biso pona mobali mususu te. Azo bongisa biso pona ye moko. Amen. Amen. Azo bongisa biso te po mobali mususu ya kozwa biso lokwa mwasi na libala. Ye moko nde muta kobala biso andimi ko chaba moyena nyonso anje. Akamati talo ya koleka batalo nyonso makila na ye. Apesi pona yo nanga. Amen. Amen, amen. Po ete biso to koka kozala propre pona ye. Yoka. Église wana ezala na tembo ya ndenge sans tache. Ni ride, ni rien de semblable. Amen, amen. Ono sezali ba tache ya ba péché nyonso to salaka. Christ azo sokola biso na yango. Ono sezali ba trace ba nzoloko etikala biso tango lisumo ya ekobo, lisumo ya kimoyibi, bilembo nyonso etikala biso ndongo mona ka moyibi soko bakangi ba betie atikala kala ba cicatrice. Ayebi ko ba betanga tango na yibaka libaya, o ba betanga tango na yibaka na banque. Hein? Biso pe Kristo maya sokoli biso zolongola biso même ba cicatrice nyonso ya modèle wana. Amen. Amen. Tozongela kotanga lobini. Alobi, c'est de cette manière que Dieu agit avec son église. Il vous fait passer d'épreuve en épreuve, de test en test, d'épreuve en épreuve, de test en test, jusqu'à ce que la vie de Christ se reflète dans votre vie. Amen. Or, peut passer la kango kaka nemwana, bako kamata batie na moto. Babi misi premier tour, pa, soko rouge wane sili, bakamati bazoni chez na moto. Amen, amen. Voilà pourquoi, nangonga lokolo, ba épreuve ke bakisama. Christ a collecté d'épreuve en épreuve. Épreuve ya malade ce que leki, a comme ces épreuve mususu. Pona ni, même nangongo yepe azo pona bana ya solo solo. Aza na kati ya kubenda boya ya solo solo. Azo tala ba nani ba ko supporter épreuve pour que na ko bima na épreuve wana baza la couronner. Amen, amen. Alobini, soko tangi na Apocalypse azo tinda lettre na chaque église. Alobi à celui qui vaincra. Amen, amen. Il faut qu'on vaincre. Njoka biso, la victoire qui triomphe du monde, c'est quoi? C'est notre foi. Amen. Amen. Il faut tous aller à la foi. Victoire monene ya mwana Yesu Christ c'est la foi. Le simple fait que tous on y mette Yesu Christ à quelque bon c'est la biso esika. Et ça déjà victoire monene. Le simple fait tous on y mette un jour à quoi qu'on soit biso et ça libère la victoire monene. Mais ton kosuka on était 5 tonnes d'imapé comme ibongisa. Amen, amen. Et 5 tonnes d'imela molimo mo santo a pesi ya ofele. Mokolo wana Pierre na Pentecôte abimaki. Ateyaki, bato babinaki, bato basipelaki. Mais bato balobi mais
tomoni bino bozana eloko moko biso tozala yango te tokosala ndenge nini mpo biso mpe tokoma lokola bino. Amen, amen. Likambo yango wana likambo eza kaka te paster alaction ndenge ye ayebi lola ndenge ezalaka oyebi ba ange bazalaka kote boye ndako mosusu ezalaka kuna ba saint de saint kuna efandaka ba 24 vieillard eza kitoko na baporte bakokoma bakombo fondation ya mboka ngo ako explique makambo kesalama na millennium Armageddon tango ekeya biso tokozala esi tokenda nyonso wana eza mabete. Mais est-ce que okokende yango akwa bona betelo lisolo ya makambo okoparticipe na kati nango. Ce qui est important c'est que ozala participant. Amen, amen. Tozo kende excursion te mais tozo zonga pas na biso. Amen. Bao bazo kende excursion voilà pourquoi bazo oyebi moto soka zo kende excursion bana bana kuna soko te keke zala beki zala beki zala. Madame soko zala desi. Amen, amen. Lo les ana batike bazo te kate. Tike za moko za monimo mosantu. Amen. D'ailleurs bino à cause ya kozela parce que bible lobi banso na kozela balemba ki pe balala kipongi. À cause ya kozela tango balali pongi ebele baloti bandoto. Tango alali aloti ndoto aloti ke bana makomi nzamba la mwiki alobina batu bana makomi nzamba. Wana na ndoto na ye asali cauchemar. Mususu alali ndoto alota moni ezo la bite molimo mosanto eza pona lelo te. Ekoya tozelango à la fin n'a plus de l'arrière saison. Mais bible lobi il donne son esprit à ceux qui le lui demandent. Lelo nzamba zo pesa molimo mosanto na boya ye. Amen, amen. Amen. Azul l'exception d'épreuve en épreuve jusqu'à ce que la vie de Christ se reflète dans votre vie. Ça veut dire, nzambe pona panane akola sur le lonzala. Lobi akopi melombo. Lobi kuna akosala buka na makolonio so mibale. Lobi kuna akosala kokufela mwana. Lobi kuna akosala te babenga na bana na classe. Azo memo d'épreuve en épreuve, de test en test. Amen, amen. Apoko testo sikoya 2 minutes après le kamumusho ekomi. Eloko ya azoluka nini azoluka ke bomo ya Kristo ebima na kati na bomo na yo. Na lobaki na bino écriture wana pa na bato ebele etikali za kaka lokola slogan. Si je vis ce n'est plus moi qui vis c'est Christ qui vit en moi. Mais Yesu na kati na yo Yesu kati na yo azana nuna posa komela masanga na baba. Yesu na kati na yo pasteur ti lelo zana nukaka na kindumba na bolangi masanga. Yo mondimi na Yesu ti lelo Yesu na kati na yo. Ozana nukaka na posa okuzwa basi ya batu. Amen, amen. Yesu na kati no si je vis ce n'est plus moi qui vis. C'est Christ qui vit en moi. Okuti mutazo tanga kitu wana na chair azo banga tate. Azo ba c'est Christ qui vit en lui là. Aebi déjà zo finalika muneli sur na kati ya sana. Et il a le courage de dire que si je vis ce n'est pas moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Soko Christ azo vivre na kati na yo. Tutikala kotanga te balobi ke Yesu ba betaki na bar moko ba bengani pa ngeko mena masalami. Yo pasteur comme ko justifier te balobi abandi ko luka a justifier neni ya melela kanasa. Amen, amen. Yo chrétien ko luka justification te na vie na yo. Place au sali faute senga na nzambe bolimbisi. Un point entre. Amen, amen. Pour yango de condition Pierre alobaki liboso ya makambo nyonso repentez-vous. Dans le bakabino repentance eza vie ya chaque jour ya mondemi. Bible le dit mon juste 7 fois il tombe, 7 fois il se relève. Amen. Ça veut dire que mbala nyonso kokoya na masumu esengeli na lokola mwana na nzambe otelema. Kotika la tolo betengana bosho mona motata ko ina kati ya libula nye atika la fani na kati ya lobike ngana atika likakawa pona ko ina biloko salite ya somo ko leka salite nyonso. Lusoko na bimi na komi mbala moko muta salite ko leka nyonso. Non. Même adindi na libula modèle wana soka bimi eloko akibuso ko lukama ya sokola. Amen, amen. Yo pe mokisa to ko yaki kati na nini tango pona ya kotelema yango. Amen, amen. Yango balebeza na mutu ya po boyebi na tango nini tozali. Tango akolamuka na pongi. Longwa na pongi ya kobanga oyambola basumu. Repentez-vous. Amen, amen. Et que chacun de vous soit baptisé au nom du Seigneur Jésus-Christ. Yango nde condition pona motozo atike. Kisi ateza bololo ndenge nini soko boyi komela omunganga komelio okobika te. Amen. Yoka. Jusqu'à ce que vous deveniez paisible. Hein? Beaucoup ma bato ya kimia bato boboto. Amen, amen. Moto alinga kate bato baso na pembeni nae. Moto alinga kate ko mafinga, moto alinga kate bitumba ya pamba pamba. Aza mutazulu ka kimia na kati na bato. Wana nde bambuma ya mulimo musantu kati na mondimi. Yesu alobaki bakoyeba bango na bambuma na bango. On les reconnaîtra par leurs fruits et non par leurs paroles.
babeti mukia boso yo kia fingi quartier mobile soko bitumbe bimi na quartier mutu nje biki no mutabimi si bitumbani za frère Y mais yende frère na église soko bamoni mwana moka bimi na zemi na quartier ba ezanga ka passer wana za kana sima kuna te amen amen te bambu mamoni mojuta ki samate kati na yi alobi lisusu sobre pona sobre tukutanga nguku tavato silisa sobre zani totanga nanu na Pierre nakanisi eza Pierre mutu alobi sana un Pierre tona defi alobi alobi tozala sage et sobre pour na vaquer à la prière. Ah voilà, 1 Pierre 4, verset 7. La fin de toutes choses est proche. Amen. Hein? Ah, même batamokili bango moko pe batatu balobi une fin du monde comme nini pene. Amen amen. Même bango pe besoin de mettre que la fin est proche. Mais seulement bazo ko kate ko s'aligner na ba condition esengami pour na ba participer na fin wana. La fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres. Sobre lingi kolobani. Na lingala ndeza malamu ko expliquer. Koyeba kopona o ezali motuya pona sikoyo. Yoka na ibisa. Motabuka ni lokolo. Bazulu balobo pesanga na veste na ngwana kitoko na lata. Anormal. Moto soka buka ni lokolo susinde kezana na lokolo ne basani. Ba mi l'hôpital. Amen amen. Mutu aliete. Ale bino chila ngana maina sokwa. Na lata nanu bilamba na nga share na zakana ngwana. Nzalo eke ibanga. Oh. Si mutu na nzala ata mukoko leli pa mutu mso asundola ka kolia yango. Amen amen. Donc soyez sages et sobres. Yeba kopona nini eza na motu ya pona yo na ngomoyo. Peuple de Dieu, toyeba kopona nini eza important pona biso na tango tozali. Parce que tokomi na tango ya kolamuka na pongi. Tokomi na tango lobiko komi pene na biso koleka tango tondimelaki. Alors esengi toyeba kopona nini eza ya motu ya pona biso. Na olala no pongi, na otanga liloba na nzambe. Na okende ko yenga na osambela. Na donc pona o eza motu ya pona na tango tozali. Amen, amen. Dans le but, soyez sages et sobres. Donc, tu es pas compris ni les sambela. Amen, amen. Bato ba komi be esclave, ya ba commerce na bango. Mais lelo a maladie, bato ba tiki koteka ba fandi na ndako. Mais soko bolobi na bato keno, kanga ka boutique no na 16 ya ko kaliba na nzambe. Ah pasteur, e bon na ko sambongo na luka ndenge nini. Bana ba kolia ndenge ni ba petit no wana ba kolia te. Lelo zoteka te bazolia te. Amen, amen. Lelo mutu kezoto ni serchu batu na kati te ba chauffeur bazolia te. Monique batu baboya ka kopona makamu na nzambe sans ko ebelo ko bazosala. Alobi jusqu'à ce que vous deveniez paisible, sobre, doux, amen amen, gentil. Hein? Mon Christ azalaka gentil, humble. Amen amen. Hein? Prompt, soumis, disposé, détournant vos regards des choses du monde. Amen, amen. En tout comme bateau, miso na biso, to boy kotala ba makambu na biloko mokili. To pesa mokili mokongo. Na Acte chapitre 3, Pierre a tei deuxième tour. Mbala wana lebina batunini. Alebina ba mpona bobongo la mitema bosani. Convertissez-vous. O to benga na ngane na lebina ko bongo la motema. Mais qu'on se convertit, ça veut dire quoi? Ça veut dire faire demi-tour. La zaki kokende na nzelo, so comme ta sali demi-tour, ça veut dire qu'apesi nzela wana mukongo, akomi kota la direction mususu. Ça veut dire que to changer banzela na biso. Ponani. Alobi détournez vos regards des choses du monde pour regarder droit au calvaire. Amen amen. Lelo miso na biso sengeza la ne kulusu. Tosenga kana nzambe limbisa biso soke zana mabe moko kutamina no na kati na biso parce que tango banyoka babimaki bazalaki koswa bato balaki na bato nyonso batala na serpent dere lelo pe lisumu ndenyoka munene azoswa bato nyonso miso na biso esenge tikala na calvaire.
ata suyo lokola miso eza na calvaire guérison automatique. Amen amen. Parce que soko ozozela nano ozongisi su misu balabini misu na biso etala lisu bisika musu tetika les otala na ekoloso na Yesu. Ata lisu moye na sima na mokonga suyo du fait que misu etika les otala na Yesu mutu nyonso azalaki kotala nyoka azalaki automatiquement guéri. Biso pe lokola misu etika li likolo na Yesu Christ ata lisu moye suyo lokola etika li misu ezotala Yesu oza directement guéri. Amen. Yoka. Vers celui qui fait les battages. Maintes fois, vous pensez que c'est étrange d'avoir des dures épreuves. Hein? Balebele bato bamona ngone tezo kamwisa. Ngandenge nini nazala ba pasi boy. Ezalo kwa neti loko moko akanzo kwa nzamba piniri. Nzamba piniri yote yoka. Maintes fois, vous pensez que c'est étrange d'avoir des dures épreuves, des maladies et des persécutions. Cela arrive simplement pour vous tester, pour ôter de vous la saleté. Amen, amen. Ah, répétez. Ben préve, tango kia, tu m'as tango mikakatane koya kolo Yesu, besanga molimo na yo, na longa yango. Ah, ben préve zo ya pointe, biso te ba kobelela ka Yesu. Tango tali, ah molimo ne longo na loko ko Seigneur. Mais molimo ne ko kabonisanga ne loko tenkolo. Amen, amen. Plus ozo sengo kabona kana biloko okotika la pepele. Okotika le suna mopumba ta mon côté. Amen. Alléluia. Pour ôter de vous la saleté, pour ôter de vous toute impureté. Yesu albata ko bimise église n'est pure. Amen, amen. Pour ôter de vous toute impureté, pour ôter de vous la lenteur. Hein? Bato ba komi na lourdeur. Makambo na nzambe zo intéressé batute. Nazolo bana binongo tokomona yango tango ba ko lever ba mesure okokama ke ba lever mesure na minuit na 1 heure ba bare ke beta bato ba komela masanga mais na église okokuta muta ko sala te. Amen. Bato ba komi trop lourd. Pourquoi? Pour vous éveiller. Hein? Nzamba zo tinda be preuve pona ko salini pour vous éveiller au point que vous pouvez regarder et voir l'image réfléchie. Ça veut dire, azotinda biso be preuve tito komita la moni penza ke nakati na ngawa itikali paka Yesu. Amen amen. Et nakati ne sengo mita le lobby ah nga vraiment matongi azala ka susté. Moyibi azala ka susté, masanga azala ka susté, kindumba azala ka susté. Te nakati na nga itikali kana Yesu. Et Rwanda ndemo Christ asola ko koloba si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Yo boy épreuve ya ko kabona na mulanya masanga. O changer stratégie, o boti stratégie whisky, au total sur na whisky te okomi ko tchana kati ya kopo argent pour se resumer la bati ba yebate. Mais Christ na kati na Yesu Christ ebisanga mu koloni bakuta ke na bar na Galilée to na Jérusalem na basandumba ba fande sika moko bazone. Malaka mokote. Amen amen. Yoka. Ou plutôt au point que l'on peut voir l'image de Christ réfléchir en vous. Christ est en vous, l'espérance de la gloire. Amen, amen. Et c'est que Jésus Christ a comme un akati na bino. Yoka, moto soke fa kende mobembo. Parce que, tango ko kende mobembo yango epusani pona biso. Na mobembo, moto ata utaki pota ina ba valise na 50 valise. Soka ngazonga poto akuzonga na ba valise na nyoso. Amen, amen. Moto ata utaki poto. Ayaki na bilamba na yemoko akwana basinde na ye ayena bakaleso ayena basavon ayena ba mafuta ayaki na babiloko ni nyonso ayaki na ba gilet na ye poto ayaki na biloko ni nyonso ya modèle ba poudre na ye mais soka ninga zonga hein akwa léger ba bagage na ye. Amen amen. Kwa hibi ke kuna biloko wana ezali. Amen. Yo pe longola bisengo mokili kuna bisengo ya solo ezali. Amen. Amen amen. Yo pe longola basusia na mokili kuna susia za lakate. Amen. Longola mikumba wana nyonso kuna biloko nyonso kitoko zo kufela kuna ezali. Amen. Bilamba tokolata fele. Amen amen. Tokolata lamboyo nono tikelo komona mutalati na mokili wate. Elambe zongala. Awa ato bimisi bilamba na bina sikenga lakate. Na biso verite ngala kate. Amen amen. Amen. Engala kate. Oyo nzamba zo bongisa biso lokwa bilamba ekongala. Hein? Awo zana mutu kate
kuna okozala posa mutuka te. Amen amen. Parce que bandaka kolongwa obimi kuna. Tokobanda tambola likolo na mapata. Amen amen. Donc moto soka ndia kende mobembo lokola air ya voyage komi ko pusana. Kabwana na biloko nyonso za mikumba ya pamba pamba na kati ya bavalise nayo. Banda kolongola bilamba nyonso monike, elambo na yaki nango ya kala bona ina zone. Kabayango. Amen amen. Parce que tokomi na tango oyo moto esenga kanga bavalise nayo. Yango na lobaki bate itango molayi ko bisa biso ndenge lo leza kitoko. Oui, wana eza salle de fête. Salle de fête tango keko luwango eza kitoko, salle de fête eza kitoko. Mais salle de fête nde ya monde te libala. Salle de fête nde lamba ya marié. Amen amen. Et sengi na tango lokolo marié abanda kotala robe na ye. Ameki na nzoto ba place nini ezana no munene akende pata ya salami. Akanga ba epenga. Amen amen. Atala sapata sombaki. Ezo soka akende kuluka pontiro ya ye. Amen amen. Tokomi na tango moto azo kende libala tala. Et c'est suki nanga ba bongisi. Soko suki non e bongite esengi moi ça kende ba bongisi suki. Tout le monde a quand Kinshasa va défriser, va chocoler, va pémissi, va salir modèle, va salir soin des visages. Biso pe Christ ozo salir soin des visages. Azolongo la biso makambo nyonso ya mabe kanga maki biso kala nelongi. Po tetamba bazota na biso ba mona elongi ya Yesu Christ na kati na biso. Amen amen. Cela importe d'autant plus que vous savez en quel temps nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. Amen, amen. Et si comme la Bible le dit, réveille-toi, toi qui dors, Christ t'éclairera. Amen. Yo motozola la nanu pongi la muka, Yesu Christo a éclairer yo. Attendez les hommes na molili na ba épreuve, attendez les hommes na molili na ba pasi na mitungisi, Yesu Christo a éclairer nzela wana. Amen, amen. Parce que alobi lilobane ezali mwinda na makolo na biso. Lilobane ezali mwinda pona ni poto ba kotia makolo na biso likolo ya ba promesse na ya malamu. Amen. Alobaki je ne vous abandonnerai point, je ne vous laisserai point. Soka pelisi lumière wana yo ti makolo na likolo ya promesse wana. Amen amen. Tuzaka na nzemo ko toyemba kakala boye to telemi likolo na bilaka na Nzambe. Pe bilaka esali nini esongi ngai. Na tango lokola oyo mwana na Nzambe azana posa ya koyeba te batu bakomi combien na Kinshasa bazana corona. Esengi ayeba maloba nini koko sungaye po ete yeba kobikela liloba na Nzambe. Amen amen. Repentez-vous, que chacun de vous soit baptisé au nom du Seigneur Jésus-Christ et vous recevrez les dons du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit nzamba zo pesa okana ba bazo obéir. Amen amen. Et c'est que ça obéissant envers Dieu. Obéir à Dieu, c'est de mettre en pratique sa parole. Koluka volonté. Lokola Job alobaki, je plie ma volonté. Job akamata ki volonté na ye. Volonté à Job ezalaki loka mukie lokolo. Donc atcheka mon assez à volonté na Nzambe. Au point que ndenge solobaki na biso quand vous priez dites que ta volonté soit faite. Donc moi na Nzambe na tonga jour que ta volonté à Nzambe de salema na vie na ye. Et non volonté à pasteur, et non volonté à famille, et non volonté à mobali, et non volonté à mwasi na ye. Oaze Nzambe ya solo na tango azolukete na kati na bomone mokano na Nzambe ekokisama. Nzambe apambola bino.